ndenge ezosala wana tala kuna mituka ezoleka bandeko a moto batelemi kuna courant ezopela tala nano oyo populatio c'est àdire que environnement nyonso wana mai nyonso wana eza deja électrise eza deja na courant mutu soki anyati mai automatiquement oyebi ke combia debibebe avec bariske nyonso posible ozomona deja courant etomboki mai nyonso eyambi moto vraiment <laughs> 0896134577 nayebi te soki tokoloba ngoti wapi hmm? kote moko bakoloba populatio kote mosusu bakonzi estceqe na likambo oyo réyellement ce la population oya responsable to se bakonzi o baa responsable nous devons nous interroger estceque le salongo oyo basalaka wana esalemaka lisusu bakirage esalemaka population oyo bayaka kobwaka matiti a des fois bakobwaka na baka niveau wana bino boconstater mesure nini ya sécurité mesure nini de prudence oyo bozwi prévention nini bozwi mpo ete bazala protege 08961 34577 je crois kue tokoyeba na kokota na bireau ya bakonzi awa to koloba tokokota na bireoau ya moko na moko ke bapesa biso explication claire eza kaka selectio oyo basalaka ya bato oyo babetaka maboko te il ya des shose oyo biso bato tozali proche de la masi oyo tozali pembeni ya masi to koyoka masi tokomona vie oyo masi bazali kovivre nde makambo to kolakisa bino awa tozoloba iya des appel oyo bakobenga biso honorable président les arrestations ebandi na butu 18 hes 19 he na bakartier nyonso bakokanga boyo ozala mukolo ozala mwana <coughs> <coughs> uh. bana eta bakaluka babengaki ngai balobi kotooyo mpe ikeike makambo o kotambola malamu te nakozala na, na, na posa ya honorable gilen mayamba vola gile mpongo mwana mama ayeba na koya na platea ya parlema populaire po ete topesa ye badoliance ayeba na koloba na bandeko oyo baponaki ye na kartier kanluka mwana mboka gilan mwana mama honorable député provinciale parlema populaire elongo na basi ya canluka bandeko wana bakoluka komona yo awa mpo na kolakisa ndenge nini makambo ekotambola te epai ya bato oyo baponaki yo <laughs> lelo na parlema provinciale kuna koto oyo populatio bakolela kuluna epai insécurité totale bamama bakoteka malamu te mikemike mike, kima kuluna ekomi kobunda ti na nzela ya prince makambo o ekotambola bien te mwana mboka kili malamba pongo député provincial eli ya ngalema précisement na kartier kan luka base na yo baza na posa ya komona yo okolobela bango awa na parlemat populaire mpo na kokitisa bango mitema parceqe kuna moto <laughs> merci je crois awa tolakisaka tolobaka bosolo toliaka ya bato te mai tolobelaka nde intéret général tolobelaka nde mas baproblème oyo ezosimba bamama bipupula baproblème oyo ezosimba bachaler baproblème oyo ezosimba ba ba bandeko na nga oo bobengaka o bakuluna bandeko oyo bobengaka o badélegat eza question ya politikue ndenge nini tokoki kosala lolenge nini bokoki koenkadrer bandeko wana qece qil faut faire mpo na komettre suka na insécurité ya ville province ya kishasa na insécurité ya mpo na koproteger mboka par rapore ya badispositio oyo eza na kati ya constitution oyo ezali kopermetre respiratio ya malamu ya mboka te awa tolobaka sa0 ambage toliaka monoko te verité sans cese soki omoni bakokima awa ezali bosolobonbon <tots> <tots> <cassetteúa> <tots> <tots> Mm? kongo ekobonga to ekobonga te 0896134577 benga nimero wana direct awa na gg télevision honorable président costa kazadi pesa likanisi na yo ndenge nini mboka ekoki kotongama malau